nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga Yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi osala Moïse Kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo Maman, la qui n'a pas collé et où tu es pas à Fallon Mabo. Bon, on va le voir. Quel est mais papa, il a fait ça qui était proposé à Bilo qu'on a oublié ça. pour aller dans une association là au liate c'est au titre de provision pour tout comment tu fais aller tu le n'importe quoi tu peux aller alors si quoi yo des jours encore yo comment le côté le lopé le salité tu nous que so qui le pesi le côté so qui le pesi le côté Belinda il y en a quelque part pesi bino 24 heures donc tu m'as yo tout ça moi quelque part na pesi 24 heures aluka tata na yo abimawa umema yake na kukapai maboto imabuta ye bazali akenda kufana kuna Mubuti ya bota mayo na ukikala ngambanga na yo tato ya butu yo ekisuku tiki lo kutelelo 24 heures vu quelque part que boutique aye pas tata na yo ero ko ngai na mona ka pasi potata ya mona kate ba mona ata quelque part ero ko ngai na mona ka pasi Belinda ata ndenge aliwa na ndenge bota quelque part wakapenda susi na yo moko te lokola tata na yo soba rupango oyo wali na same na yo bapisa yo na mona donc makalisi nyoso to pise ba ya tata na rupango ya tata nyo na wali wana okanisaka te to ba mama papa oyebiki bino pa o babenga na bakongo ke kabaluka tango na ero kani bo balukela mutu na minute ko sala kabiso nini papa mama to bino bolingo nieke ngala sala eloko te na ndako yo sala nini yao mama olata na mbongo na ngate papa oliaka mbongo ale kama kama na ale yo sala na mutema pasi na kwela usengeka pardon mama papa zela na papa mabatika ngako sala fungola bino munoko pobo ke finga mwasi ale bongo bisa mutoti ndaka yoke na kufina mwasi ale yo eza trop biso na oke de femme dinda kwa te yo ko finga nano mwasi ya moninga te po yo moko alilo na défaut na yo quelque part ye
Papa n'est pas à la humanité. Oh, à ça quelque part. Quelque part. Qu'est-ce que moi j'ai Belinda, yo kotika la kwa ali mwana na tika la temo. Ah, ekende quelque part que Twitter a l'ungwa. Tu la kende na ye. OK. C'est bon. Entre là-bas, tu crois tout ce qui est dans lui. Ma belle, maman, ma belle, il y a maman la belle, c'est là qui boit. Eh, ça, il y a quelque chose. C'est même comment les belles. Quand on a pas qui n'a nous aller, il y a qui m'a là. Maman, ça me non, ça va. Pas cet argent que maman a pas chocolat pour nana pour son. Vanda kuna okende wapi? Ah, vanda kuna. Na vanda yote na bidu na vanda kuna. Nani? Singafanya bendera kama mikaka. Non, vanda ti maman to kili to kele monter parce que va y sauter. Bozo tena usi bozinda. Papa. Biloba lobisaka na ye na yiba. Te. Mutabana wo bieza yo. Papa lo kanga na mwana bino to moni. Bulimbisa ye. Nana mbongo. Bulimbisa ye. Mais tinda la okende ala boyeba ite pourquoi na. Ah, luna Na yeba kike ngande na zabo na okende na okende. Sali mwana te. Na kenda su na sali provision na to felelo. Ngala ke swala na yo mama. Mama na yo te. Quelque part on dira kuna yo kibukei. Na biso te parce que bolobi ke ta bino mama ko yo. Ah, fala na kuna mwana kale na balo. Répétez, malembe te okumba ye na denga malembe nanu malembe te tokena kasi malembe te amoni nani bien oyo za mari kitoko isombo aye ameki kasi akoki ye te ameki akumba basa kumi kilo ah toboma mutu akufa awa tika na doge otika nini mama na ale kazala nakokende biso moko malebe kuna akoya kojoka kunu tala mutala na biso te mutala na biso te boyeba yo pe boyi boyi ko oloba ba mote apu wester bado ya sala soki osali te bakocholanga soki osali te. Tu es comme ma soeur, Niti n'a pas pensé non plus ça pour exposer ta poitrine comme ça. Ah, ça fait quoi grâce? Regarde, moi il y a ma case. Mobile na sali la ngaba zuwa, éviter qu'il n'a la sunga kona mamu. Parce que l'on a mambo mbani na ngai wana. Grâce appelle en matin, on a m'amener point. C'est pas grave, on entre. Non, grâce non kota te s'il te plaît. Non kota te. Pourquoi? Eh te, non kota pas binotin parce que maman bino ni va traiter la nga. Comme si on a zangi ndaku, on dirait na yaka aussi na bino place au lala. Parce on a yaka pour nous camarade na nga. Na yaka pour na yo, na yaka pour na yeka. Bien sûr les ndaku ni mena kenda na on te na kenda. Alors que traiter nga ba manière à traiter la nga. Asa maman, elle yo za moi, il faut on appelle quoi moi né. Il y a ma bena sala rakantsani. Idée na be tension ni zani. Peut-être ngandi na yaka bonya ko tenter papa bino. Bon aussi. Mais oui, parce que maman le va comme au banc, soit mon cas jeune fille moi là ti boye. O ka saka comme bal ni hotel. Tu sais,
je ne te condamne pas, car tout ça c'est la faute de mon père. Je te jure. Ce qui a balaki été, mais ma cambo est athée. Toi tu sais, au bandé qu'il y a ton maman Azalara, fille, maman a bandé qu'on traité au boité. Et papa aussi. Hein? Je regrette beaucoup parce que papa Vamba la tourna qui si au moins j'avais refusé. C'est vrai ça. Je te jure. Nandima, non, en fait, Nandima qui parce que tu vois papa Azano Njoto Makasi, on ne peut pas rester ici sans femme, sans maman. Est-ce que tu peux comprendre ça? Or qu'il y a une salle qui erreur. Hein? Ta papa choix à qui au tombé dans moi si mon corps mal appris, je te dis. Mal appris. Ngana ezala rabo. Oui bien grâce comme dame kolo. Pona ngako tu fali ponti. Foluti oyi bolamba te. Fo benga tanga mona ngena ba yo lambela bino ko boluki bon moka yo lamba kasi tout. Ou soit azuye baluki ndako na ba kei baluki le penda ko no posa à l'aise. Parce que comme dame kolo ko tu malika ko boita. Eh ngako tu boye si matinga bona ko kanga ndako na beti yo papa. Mais je te jure, maso yo mama na ko kanga na beti. C'est plus caché. Au lieu que je m'adresse à Darling qui est sa grande sœur, puisque entre nous Bambanda, peut-être nous pouvons nous donner des idées. Je ne sais pas comprendre pourquoi est-ce que Yenandak Oyo. C'est ça. Alors, Moana est en train de se plaindre. Même si on veut que Bongisa Moana Simbate, mais ce n'est pas de cette manière-là. On a essayé de lui faire comprendre. Et puis, l'enfant, quand il a fait un rapport, j'ai gueulé sur mon fils. Et autour, mais c'était catastrophique. Moi, je ne sais pas comprendre, papa Alain, mon frère. Je ne sais pas comprendre. Maintenant, donc, c'est-à-dire dans cette maison, tout ça, donc, on a Iran, on a Irak. Donc, rien ne marche. Et mon fils ne se trouve pas à l'aise dans la maison. Moi, pénal, ça, autrement, je lui fais voir que Azam Mouassinanga, il a droit c'est ce que j'essaie de faire, garder Karaba. Tempérament, bon. Puisque moi, au-delà de tout, c'est ma femme, je l'aime. Je ne vois pas pourquoi est-ce que je peux entrer en conflit naïe. Et je ne sais pas non plus comment est-ce que je donnerai tort à mon fils, puisque le problème, c'est elle-même, Arlette. C'est elle le problème. Et voilà. Ok, merci mon frère, merci. Alors, d'accord. Mes compliments à madame et tout. Ah, et ça va venir Koya Kaka, donc elle peut avorter, et tout ça, mais Nzambe a ça là. Nzambe a ça là, ça va s'arranger.
téléphone. Hein? C'est pas bien. Mais tant on bien, on a eu ça pour vérité, papa. Quelle vérité? Oh, quelle vérité? Comment on a confié dans un anda pour nous mener à l'est? À l'est par rapport. Comment on a beau chité? Oh, moi là, ça là, manqué, maman, oh, yo koko supporté te. Ole ya zana simanga dana kana simamwa na. Tiens, ngapi no lingango te? No lingango te atamuke. Ngana osaka devoir mangai. Souci zo pesa nga passer avec maman na bino. Bozo mon état maman na bino ne ezali. Azo pesa nga passer tout le temps zo lela. Bino bana na ye ya na grand terno awa. Bazemi aussi maman botate. Bon putain ni to tambolité. To tamboli partout bazol ba po mais aza bien aza moi ça ma bota. Mais so azuka azemi quelques mois ebimi. Azuka azemi quelques mois ebimi. Yo pe na ndako no kimi ezate. Chaque fois mobile no azolela, azoloba. Eza nini? Bozo luka nini? Bobo maman na bino avant Arlette. On s'en soucie maman na bino. Pourquoi biso ba to bal to côté na famille na bino, to ana souci ya bokilo na biso. Mais bino bo na souci maman na bino te. Parce que mon bal nous a na posa que le peut sa rapport et pas maman. Ngale c'est non. Ko peut sa rapport et pas maman te. Tika ngai mo na bengisa Arlette na sola na ye. Ya on a bengisi on a sola na yo. Moi naza mwana yo. Sala neti mwana na yo mto bota ye. Mais azana comportement est bien. Non, na mutu si la bino bongo. Na mutu na yo teke mwana naza mwana ngata mwana mbani nanga. C'est ça le problème. Si on tient qu'à la mutu na ok mwana naza mwana nga onga na boti, onga na mema 9 mois, onga na bimisa. Et boza va prendre mino mbalete. Ça ce que soka zaki mwana yo boti. Yesu papa le mwana na soye ka 2 jours wa mozombi sae. Boko ko vanda na yete. Tika mobile. Boko vanda na yete. Bali lo azolela boy c'est pas bien. Mwana naza ya ye. A utika ko boire ka yete. Asa obligé faire toujours na toi et papa. Mais pas tanga à l'aise. Papa lenga na mabete. Non. Papa lenga aza mabete. Atanga à l'aise. Yaka songa na bimi libanda ba linganga te. Bo lingana bangonga. So na ndimi na vana libale zati ke na koma lokwa moi poubelle mo boto mo eloko mo boya mutu nyonso akosakana ne nango mutu ngo baza mukolite mo mwana mo mutu aba no sakana ngo nde soke lo ni non ba yese ke na libumu na ba te limite ke na obota mwana te na obota te elo ne loko za na tana ngo botsa kimia na ndako na bino de mbana zo lela tant jour to fa na vie dikando azo expliquer vie dikando comportement na yo par rapport à mbino na mwana. Et ça qui te roté. Hein? Et ça qui te roté. C'est pas bien. Et ya benga ka batunyo sa benga ve di kando. Abenga ka mukili mo bimba. Ale mbate, abenga ka. Boluka kimi boza na souci ya maman na bino. Ya zate. Azate akene rendez-vous à l'hôpital. Ala ma akina papa leti kande obe. Mais c'est là, il y a le so yo zela ya zapela na ka morceau na yo. OK, le procès pour son cœur. C'est là qu'il y a l'hôpital, ça a rendez-vous na pédiatre moi ba ou menate. Et qui na cuisine on va ça lui. Dans les appels bon on c'est qui. Bien sûr. On va ba no yo. Ana zana. Na kinga moko na uzonga ngamuko. Na bimi na mutuka na ete na bimi na makona ngamu. Ah ben bilo dans la congélateur so yo so go lamba. Les femmes sont trop. Sokyo salite na kosuka wapi ayana ngai. Yebite. Bib wana yo bino motanga ke yebite.
katangu wakangu kabana nangu kati ukabwani nangu wana waniza bezamba ana mangai nyos saka na lobi bana na ngai ete bandiko nawa ebita embango yo saka na ebita motema mabango yo salo yo ndakango yo kote za mozindo osisi bota nyosa na mbina ngai baseone na ngai yimoka baka mama baseone zaki ko baka na zafi ya kras mama kana zafi ya rin kai piarin yo se peta moni mabe okati yashi kai mwana kazo wa seklakinga omona ngati akamona mimita ya fashi antuka ngai omona ngati ya fashi na lingaki na motema na nga mobimba tomi tungisa matongo midi poko batu ba okufa pona nini ya fashi loba ki la prochaine tour. OK, prochaine tour ezela inde Barcelone. Ya fashi moi mimi ka bongo jeté oza makila na nga me na boyo ya fashi na lelia non qu'on est la Barcelone la boni Barcelone la cercle Barcelone la lali Nathalie Barcelone na cercle Barcelone na cheka loko muto oseka ya fashi bossa na loko bossa na libela mama na yo parce ngai na ya fashi za sunde ko na ngai te na kokoba na yo musika tem na ya Félicien yo kwa bengi na mama Nicole bisisa bengi na yebita moto yo ngai na kotia mato na ngai pe na yoke te mota pata nkombo na yo na fifi bolili njambio parce yo longwa na no longwa bampa na joko ka komona yo te oyo biliaki yo bikoki longwa na no ba pamba te na koya komisa madimpa kana no sika na yo mususu okende ngai na yo to kapani te o mpasa oremu makiyejo makabena mona kokasi wana te wana waya balobaka te oyo akanisa kempere kokuba waya ngai na yo waya kende kosukana no njana yo nabengi bato na poto contribuer mimi tala na mama Domitille Makenza mama sociale mami de cœur kafu kotika la kafu motema papa adi londole nabengi mama Eliane Nitu la Providence service traiteur na ekuna na esi bango na lobi to kufeli habite boba ise biso même papa Noël Darling Mwanda wateka kamitu kaza service à deux panages ngana obenge mignon homme. L'homme c'est le cœur de sa femme. Maman Titi Soro ya fondation la grâce. Atinda kimbongo. Mimi ona benga yote. Fondation la grâce ya. Papa ka on est là. Abiboye. Maman lo molinga wana. Soki bolumwe usina linga na zuma. Na longa ya awate. Na longa ya awate. Na longa ya bimawu. Na buyo na ndako na ngai. Ni sika na ngai na buyo. Na kicho ko ya ko jangai. Tompe ko ya ko ya ba fashi. Mi bale malonga ba oya ba bala nga fashi ba okende. Papa Darling Noël Mwanda. Okende na twabi na bana ya ba umbana ya nyoso yo okende ngai na zana ntina na yote. Njambe ngai na boyo alo kwa mona boya ka libela mama na ye. Mama tika na nga. Sikoyo. Mona yote ka ngai na zakina na ba masika ba kenda ba mindondo kasi na yeba kiti na tika na bipoku na ngai mi bae. Ndozo benga na soki plaso na kingi eki na kufi oloba na seni na bongo dia oloba na milier oyo sisa ozizenga bana na bongo so un jour pour ba kizala kingate to sing excuse le pardon c'est une puissance qui libère ici Oriana basi amtembe dia ba kati ba yo ina pata ngai na yo nkombo to mani ngai na njale ka ngai na mobali penda yena lettre mobali yena lettre na ye akoti kaka lobi abaluki lobi no yeli suti papa Darling Noël Mwanda yona lelo fandi mutu akomo lia bomengo wa ezala ya ngai akomi na service ni ya dépannage mobimba osoma mutu ka par crédit et lelo yo ngo teleme fashi keni na liko mono mama pesa ngai droit na ngai eza comme héritage na keni njang amani yo fashi bembe nao na kondia bembe nao na kondia yo minu loko yo jolu ka mopomi loko jolu ko bo mangai na kondia yo minu soki osali te nakosuka wapi yaya na ngai ngai naza se na yo yesu nakende ko wapi yesu yo liziba na ngai yesu yo nde nyonso na ngai
Maman, je voulais te parler. Pourquoi pas? Tu le bon pour ensemble ça. C'est pas grave. Maman, Nalinga qui n'a s'excusé par rapport au comportement de l'autre fois. La salle qui m'a bé, je ne devrais pas les faire. En tout cas, j'étais pris vraiment de m'excuser. On a reconnaître qu'il y a une salle qui m'a bé. Nous avons maman, il faut respecter ma principe, ma exigence. Je suis vraiment désolé. Papa, nga naza impoli, naza. Yo kasi loko bimise na monoko olobi ke na obeta odo beta ke ngati. Ya loka de onde na longola bilambo moni bulungu nanga. Maman, je ne suis pas là pour ça. Dans problème. Peu importe, mais na singi ka olimbisanga. Dans le problème na ote menga. Il a su angana yo. Nada. Pour le quoi tu as un peu taille moko o banga ndeni po yana mwasa taille le quoi anga awa. C'est mon ami. Taba ningo ko linga no pinga. C'est juste une amie. Non. Gardez bandi na. Nga pena garder. Ils existent pour tout ça la bolim sininja balimisa biso. Na mutu le quoi yo. Nga so na décision nanga itikala kabu. Oloki rando. Tu continues non. Maman, na loki rando te. Nga naza lokwa bampuku te mikolo nde bakoma osola na banyao te. Nga so simbite. Maman. Lokwa yo za mbanda nanga. Oyo remplacer maman Abinoti. Ngam na lobaki maman Abino akufa te po gia ya olinganga. Ponga na commander na ndako na ngamo na l'est te. Nana problème na ote, mais mundelo ndeza na kati. Yanda kwa tata na yo. Na bengani yo te. Na sali na nga yo loko te, mais problème na nga nde siko loko ta epesa mito solo la. Ko banda lelo ndo telemi wana. So kuti biloko na nga na lami na cuisine. Eza yo te. Eza ngana gi. Ginde to yebana nga na ye. Ginde mutasangisa to yebana na yo. Maman, pour te prouver que je suis sincère, na kokiata ofu. Papa na lobby au moni so kuti ba sena na sokoli. So la biloko. Mais tu es ma mère. Na boyi guerre. La femme de mon père. Na boyi guerre. Te na za maman no te. Boso na za maman no ngo beta ngati. Loko betinga na na maman na yo. Yesu nakende ko wapye. Yesu yolizi bana ngaye. Yesu yonde nyoso na ngaye. Pouvoir ils ont maté. Puis il faut ça ils ont bien. Dis que tu as 5 dis que tu as pesa. Pesa combien? Minute. Il tire combien? Ni Voilà. Nakinde natalisa ngambo ya mpoto kasi Ti. meka. Omoni na zake mukomosi na rande na tali mfumuru asalomo kasataki na musana na meka. Wasalomo. Sita luviruka. Ngakina leka hivi. Kasi na moni azamu tunako mamu ko. Fali king. Nada king. Ngani na komi kuna mpoto na kuja litia ule za king mwana bakoko. Ngoja mkongo. Ngoko shwahili. Nafasi. Sika makambo na note. Ngai makambo simana yango bilaliti. Yo motansu koti. Yo motansu koti. Sika wa siku ndini zabo ye. Pesa facile. Pesa facile parce que mon dieu va te faire le bagapona. Yes, ça lui pesa yimbala moko. Ko indisi wana etika na bongo, apotika na moko. Bona bara moko so full ka. Full facile. Na pesa facile wana na sirit. Otika na moko. Otika na moko. Voilà. Pesa ye. Wala otika na moko to pesa mshani.
mbala moko couronne aigle ngai moto na kolata te oui aigle mpa bilali mpa jo kaka lokola awelana na ngai eze likambo nyonso basolaka te oui likambo soko bosoli te apisa nsima na yango nini bolanda abe molongo te ye esika lokola jo olinga te ngai maosi nayekana esika wana ye alinga obeye makambo mpa alobi te ngai mpe nasekami awo amoni ngai nazala na kusi makasi na bato misato tojo obunaka kasi bibilali azosala nini ajo okendaka na ngambo ya makambo ajo amona yo sika ozala na ngai yo sika azalaka ngambo na ngai na makambo oui tukole seri tokota ngai naye ngai nakolakisa bango omoni ngai nazala moto apisa boro ojwa boro pisi te mojwa nao yai te ntango yo ojo lukola ya mpangi ngai nazala ya kola moto mundi ozo pesa amoni ntango tokimaka mbango ngai nakomi badira ye esika bato bakomi kotombwa bila azawa akomi koluka ngai nazalaki ngai na yo boy kulese ngai yazalanga na mokilo amoni ndenge toyobaka te bokila lokondo evartikate eza te mpona obendeko na yo te eza te soko bato mibale bayokani ndenge na janjus aza wana na Beverly Hills baza na États-Unis soko bayokani oyo aza ekolo mosusu eza bayebokila lokondo bokila lokondo eza bongo eza nini boluwa na lelo elvese sanzelize tobengaka yango bokila lokondo baza ndeko te kasi badimi bayebalingani yo kolinga mona moninga mabe to moto aza ye mabe yango wana yango mwindeko na yebisaka na kalebo yebisaka ye naza ndeko na yo ya ndenge ye ndeko adaliana Nathalie Bope ndeko adaliana ye basa na Canada ye mpa aza abe na Canada ye basa na Canada kasi bakutana na bango te aloba te na trésor mbambi ntango mosusu basi bakutanaka yo nde bisaka bokila lokondo omoni ngai na joli bajaki bakunga soko nakomi na esika wana lelo États-Unis nakomi Washington yokoni onde nakomona kaka namonaka mpasi pesa facile pardon okolimisa ete motema nini oza na mwana nini oyo esila rate yebisa ngai so oke na yo oh là là elakisi nini c'est comme ça que ça doit se passer entre nous devons nous dire la vérité ça peut se faire qu'un jour étant politiqué moi avait raison quand même on manquait de respect devant lui et puis à faire la quioté tu es parti, maman pèse au rapport. C'est normal, non, n'a pas ce rapport contre tout le monde, ça m'a comme la maison. Ne vous en harmonie. Qu'est-ce que vous voulez? Tu ne peux pas admettre la paix dans cette maison? Angaye. Abiswe, pour ngapi na onyo kwama. Angaye. Abiswe. Ngapi na ba angaye. Oh, gi nakanga misu na lelete. Oh, go binini. Nabi Manakin. Oh. Ils étaient bien. Yom te bien, non? Kasi giyo kapo na wakela libanda. Benga ne soki na okufa. Oh. Nane sika vraiment we bongi sama vraiment pona ngaso atalelo e shebia wanake. Oh, kota. Oza mbali, kota na ndaku. Bodi mbela kasi manati. Na kota te. Yo ndo lingo balibala bomango parce que tu sais pas dire ici. Bomango. C'est quoi ça? Arlette, je ne suis pas dupe hein. Moi, je ne suis pas dupe. Je ne permettrai jamais des bêtises au salon. Tu comprends? Tu m'as appris à crier. Moi, je ne savais pas crier, moi. Et puis quoi encore? Ah. Bisoué. Non, je m'en fous de toi. Là, je t'assure, je m'en fous de toi. J'en ai ras-le-bol. Hein? Tu te déplaces, hein? Tu pousses tes pions très loin. Ça veut dire quoi ça? Tu te prends pour qui? Grâce à l'ennemi, d'ailleurs? Où est l'année ou quoi? Où est l'année ou quoi? Parce que on n'a pas le Mickey. Tu m'as dit ça? Oui, on a mon colo. On n'a pas le Mickey. Quoi la sonité, hein? Honore tes parents.
prends tes histoires, tu pars. Nazozwa. Sois mokende. Nazozwa. Guy. Ok. Okokanga libumu ekitite. Yoko yokanga pe. Kabe le djembeli te. Oyokanga te sikiti. Yaka kabel nanda quoi. Qui oyebi ndo zwela nga. Nazo maman. Nazo ndengeni. Oh mais je connais une seule chose on a vu là yo. Mais biloko moko, je t'ai appris à mettre les citrons sur les aisselles, c'est moi qui t'ai appris. Tu veux dire quoi? N'est na quoi yo pe ko toki. Et bon kasi na obanga pona okende. Sia. Na obanga pona okende tikala. Oh ndambe ndem tabiki singa mso ngande na kufa. Ah merci. Ndamba biki singa biti mama bikendele na vraiment. Tikanga na mwana nga kufela ne basi. Mwana nga ba français. Inde sani. OK lo balingala kuna sokende. Et na message na ngoti. C'est quoi ça? Yeah. Soki osali te nakosuka wapi yaya na ngai. Donc elle a toujours du langage déplacé envers ngai maman. Moi si na ngai na sali nini. Suka komi wa. Non, attends ndako maman. Ah, omonika yo mom tozo ko se moi sino makamu. Autre de tout à l'heure, elle a des langages toujours déplacés. Non, c'est-à-dire. Donc, elle voit qu'il y a un langage à qui m'a déplacé. Non, ce n'est pas ça. C'est-à-dire que à Gangue la Kangaï. Donc, la cause à Nassé, il est déjà comme il colo. Donc, en ce moment, maman n'a joué batté qui est mon bali, Nani Azam Mwasi. On a tout le monde qui s'est greffé, c'est ça. Non, Gamubali alors. Même Gamubali. Est-ce que vous pouvez comprendre, maman? Même ceux qui baninga n'anga pas en andako. Ben, quand elle a l'autre fois, il a mis tout à la poteau. Je peux m'inventer. Bienvenue Ndembo est venu me voir. Maman, Arlette Azofi Nangaï n'a mis son camarade Nanga devant mon fils. Et sans pudeur, a fini de partir de Nanga. Il faut mon ami. Ça, mon amour, t'as offert, on dit, nous te sommes beaux là, ça y est. Non, c'est moi, c'était pour lui. Papa, et ça, on a dit bon, pas bon, va. Et ça, on a dit bon, oh, ils ont la carte à mon comme ma fille, nango, au sous va boire à ramcher. Quel est? Et là, que ça, on a ngai, na conseil, na kobenga ye, aye pa nanga nandaku, na solo anayi. Na kanisa ko répéter sur ma caméra de papa. Ils allaient monter mon monnaie, na tante Mbali. Donc pour Arlette, oyo asengeli kozala mwana na eka oyo aboti. Donc grâce ndenga zana za mwana été. Donc ba camarade grâce bakoya na ndako te. Donc nazolo ba pauvre ameseni sa bana mwana ki le libanda te baninga baya na ndako. Asuksi ba na portail ba ba ki azongi na ndako. C'est comme ça que mwana mesana. Maintenant ça devient c'est un problème grâce. Ça c'est un problème individuel. Qui ne concerne que Arlette. Au moins, il m'a joli qui a la loba qui est. Joli qui a la benga Arlette na téléphone te. Oh benga na téléphone na gana oh Arlette abeko ngam na fundi na lobi makampa joli qui a la joli qui a la zande na boto. Joli qui a la yaza na makanisa boto. C'est normal la gangue la Arlette. Ceux qui Arlette est autres mabe, ceux qui joli qui a la gangue les eza mabe. Qu'est-ce que gangue pour makama? Pardon, yo kende na yo. Ngamo ko da yebo ko na ko sala antake mama. Oyoki? Natiko. Maman, elle a vu quelque chose, maman. Ah, merci, papa, merci. Taki. Yamba ni baka batu baza kingo baza mayaka te. Ba o baza mayaka baza kingo te. Mutu kwa gio bo pesi e pa bulivu na maboko nanga. Kande ki azana mbinga ne. Yo, wana mobala ndeko. Dino savourer yo. Wana mobala ndeko ko savourer na. Kinde na manke ote na peso respect. Ya solo. Papa, on comprendre kana ya, comprendre kana. Kana mbinga ki bena ko négliger. Ah, kana nanu ah. Tu n'as jamais couché le quoi bania tongo na zo respecter. Quand même c'est raisonnable. Quand bien même naibindi eta naeba. Wana mobala ndeko na ye azana droit te. Non mais ce n'est pas seulement elle même. Togi, ba okutu na jojo mi coucher le quoi nie tongo ba piki jouer. Nous ont respecté ba mon bongo ki taka. Il y a cause de la maman quelque chose. L'homme chez le left eye. Ah non. Na jojo sabo pa pesa bon bébé. Au revoir maman. Au revoir papa, au revoir. Na jojo kene, na jojo sabo pa pesa bon bébé. Yo kati na jojo ba pam, na jojo sabo pa pesa bon. Ah, kende kasi. Taki.
Y'a fâché. Y'a fâché. Wandoki yashi. Wamisama be. Omokufa memzara tungambana lupangwa. Omi dia miko oseni. Oso kode bato de okukai kode. E kopiote. Omi dia mika. Tokinya. Moi qui tokine comme un salaud. Non, je suis fertige, toi je suis fertige. Anga mi dia. Papa ça gagne le temps là. Aso wananga mona fu. Wamisama be nyama. Mama kila batunda zali kwa mtu na yo. Okan Barcelona mutakolia te nyama ne kila. On même temps tunga mwana loko papa tika lupango oya baba ya opoto na bato na leta. Yaba ninga na ba yawe mapanta garçon na Istanbul. Ba luka mbongo ti Luanda Istanbul. Yole ki ba ona ni. Nyama toki. Ba mndwe on lia ba ya didi kambalo le moni ya Barcelona de choka ai na olongola. Mwana nyami dia mikaona sima o contrôler ta bana te. Bana ba osilo ka boy suite ezate. On kata nzeto na moni nzeto zo memelo esprit de mort. Lobi no benga bana quartier ba kata ta banzeto nyonso. Tika mona olongola. Tika olongola. On n'a pas chézi. Non, tu n'as pas pour tu n'as pas lembi dans le Congo. Na kuto midiendi. Kala la élection na le Barcelone. Pas ton lié, tu m'as kila ba te karami oka alo kwa mtale boudin jambo. Ah? Comprends une autre que moi midiendi. C'est makila masiri. Non, tu embêtes au cas. Non, kata. Bon, comprends une autre nyomi bo. Nyomi yonikam. Yonikam mosus. Moi mi so fungole na. Moi mi so no fungole. Yokeba. Yonde keba. Yonde keba na. Maman botinga mena kebi so na fia boîte. Ngana aka omana minule bo lukanga. Na bino na ba fâché. Bo mona ngate. Ajo bimisa miss. Yebe na mono suspect. Mais non mono mabe. Oh! Mimi ya. Sokyo salite na kosuka wapi ya na ngai. Ngai na zase na yo Yesu na kende ko wapi. Yesu yolizi bana ngai. Yesu yonde. Na vie ozaba collection ti. Te a bisote ka ba collection ti. Bon, je somba pete. Ah, to suma nini ana kintu suma ngoke. Oyebi tina kini nyonso zo ya usomba. Nyonso toteka na kini etembi ya koto kisango pe wanzo teka. Ndizumule siko de bateka biloka bo. Eba na kwa tindeni ba mama na ba somba. Aiza ko ete, aiza sika tokata ka tumula to teka o. Yesu ko zo teka bo. Yesu ko ninga ya somba. Yo fo somba. Eba yo somba ya te. Mega na o we simba. Yo ninga somba yo, ninga somba ya te pwani. So ningi ko pela pesa nga ono zo sango na lona pesi. Ke wana.
Il faut somba à sika. Te wana te wa yote. Te we ko baute. Balukana. Te wa yote. Balukana na tala na taina. O yote. Kwa mbongo kozi mbongo na ngapa kwa nini mususu. Ndio keze bela. Unia munene we kokokayo. We kokokayo. Ata we kokokayo. Ata upe kokokayo. Kwa mbongo osomi entre nyoso mibale. Apa, na to ko kopi na to ko binti. Kopi ni. Ba kansanga viol kwa makeni na. Ebanga za mwa mkinga za. Ebanga za na za zeta. Kala yang tena yo luka pa. Kasi ang ngayon bika sa demo. Mama, mat mazaza. Tindelanga bakoli na ngai ba vol de Jésus mama. Problème ni. Père Azate. Biso veto za biso bien. Kana biso mwana giazo tombo kisanga mikolo na biso ko supporter moi noté. Yabui. Mama, yabui ai. Netu akoma mona ondenga mbanda na eti. Ona isekete. Loko lata pantalon lokwa gibetanga kaka. Betanga. Yabutika na mapapa na sekuna te. Bosu ba yibia. Mama, oui que yabusu. C'est bon, moko. Ndeni bino bosa bien. Bosu, amani songa kuna kantaki. Nem susu ndem mibali bayo ba kaka emso bya esa lokuta zokosa njoka pia solo nino kati makamna yeko so sana telefone na swali kema mba utofundela wewe bayo funda na yo funda bana maya funda so natina inga gasta sala oni yebo vanda lengo tunazo tunavanda kapo yebi makambo ile kana ndako te yaona tunyo puso vanda puso banda ko vanda Yoko toko linga teke mwana na lala ta 2 jours na ndako. Na mtema na. Oui. No ninga ponga za mama. Ngaza mtema boboto mtema bo mama kwa ba ya deingo. Mwana mabibi mama madebo. Ya de ya mtema mnene mtema bo mama. Ya de so moni bazo puté buzoba autika kwa za mtema bo mama. Kote chose moi cher. Na na comprendre po baba chimbaza ba communication. Ya zane moi mbali. Buzuwela nina mwana batazanga azana yo ofelina pamba. Odosa mabe. Olata mabe asolo. Na botisha na maki mkuate. Ezoto loko ndiko na ngana kote. Na yo pe na ili na ngafufute. Na ili ka vérité pona lo ba pe na kena. So fufaza so pesa na volonté no. Mais opona singa pe na ila njana. Naenda pale ndo bio vérité azane mwamba ntaza mwamba bozo potana bozo beba na mwamba. Ense mabia so ya bale ya bana na o. So yo bote yimtoza na infection wana. Yo so na infection et yo so na infection bana yo bota ndeni. Onsa ndi mabema ozo bema mabema kala. Tena ndi na grâce ya. Ayebisiyo. Grâce te togi mo ya kinandako. Ayo pese lo rapport. Là je regarde bien là que neto sisi na mama. Neto tongio. Na ebisiyo chika. Neto tongio na maka. Na ebisiyo chika. So c'est moi les deux chine bilo. Merci. Na yo ke tsiko tsa bon point ponga na ke. Ponga na ko yebisa pe mama se bon mote za eboebo. Yo na bika merci. Obika merci. Na ebi ko sa mutema munene okono sipote tingana ina ndako na bima bonsa na alia. Na yebi ale tito yeba neto zokola. Le baboti biso na yo na daring na ebi ke yo ndi mutuna kolia. Ba daring na tsikala na nga oliate. Ata na kena ndako daring fufu ya mona kokoliate. Ya bui merci.
ya bui pena mutu na suso balambini esopaka yo yeba ate mayambi Gi. Nga pena no be bongola ya zolo banga kuna gi. Kende uzomosa kitoko bongo kumisa nzambe te. Na ya basa pena ngeta pe mabona bigi kende uzomosa no kitoko bongo. Siyo na ngile chubanda kala. Moshuna kitoko moshuna zo mundene nyoko zo shonga kwa mwa maternala la shamusapi na tablo. Na kena. Oh, ngake. Kake malamu te. Abali bosuna kenda bongo. Wangali bosona anga tukabwana na bakanda. Ngake na ngai. Besa mambo te. Oh. Abo tukabwana bongo. Ngake na ngai. Yebu ikende te, yebu pardon vraiment. Nana mbongo te, na mbongo pia te, na lambi pete. Mukolo mura wa Yesu awa. Obakta ngabla musa. Mukolo mura ngabla Yesu nanda. Labangala tikela beti labangate mutopota. Diana peso 3000 Diana perd 3000 francs. Humiliation. Quelle humiliation. Ça peut été. Ça peut être un trouvé. Bien chéri, nazo lobby, on voyager, donc Matadi. Donc, on a compte à Moussala, on a une coopération avec entreprise, on a Papi James, les plafonds de Genève. Ah bon? Donc, il y a une photo, on a une entreprise. Les photos qui sont Matadi, pour na vérifier et puis on a l'évolution de donc, on ça peut-être ce qui est 2 semaines. C'est trop chéri. On pourrait me dire une semaine. 2 semaines? Na caca. C'est ça. Ah, bébé, tu as déjà un simanda quoi. Ou qui peut pour quelques jours, seulement 3, 4 jours, 5 jours. Tu es marié, non? Oui, c'est Papi James, t'es qu'on a marié. Hein? Ah non. 2 semaines, c'est trop. Écoute, il faut doser la conteneur, va dédouaner en haut, à fond le conteneur, on a récupéré le bloc entreprise et on a 4 conteneurs. C'est ça. Normalement, voyage à 1 semaine et 2-3 jours. Na tie kaka na boyo silika. Tana on leki so siliki. Ya wala tie à 2 semaines. Mais c'est pénité mais comme les mamans ça là. C'est ça. Et ça quand on a bien un biseau problème les chéri. Mais on y bien ça besoin ba séchoir. Ah oui. Ba séchoir ba lave tête wana. Fait aussi ma biloko tia na nini non? Non. Na salle de bain. Mais qui va les avoir même si on faut tout changer mais qu'on les a à bon prix il faut y aller à Banzungu bablo na cuisine parce que qu'on les a où est poto qu'on va bien à bon prix chérie commande nanga en tout cas ça aux anxiétés l'eau mon chérie non c'est pélaté kasi moni mwasa za kana banzungu mwasa za kana babiloko basani ya fifi ayebike darling baza basani mais ngana ningi ko ya kuna na changer et nouveauté ça la bien na ni bato balobaka mwasa tonda ba tonda attention mon bien nous sommes égoïstes non je n'ai pas dit ça parce que fifi makuta tiki basani nde basani équipe complète cuisine basani nde basani tukatindela roblo na mutema moko wana yana ngate wana yana ngaso ba sela ngakoli akipa kute ke oyo pèser combien oyo ko sala bo ko zonsa bo ifa tinda ya fifi makuta bambongo ah non na mona na ya buete chérie comme ça na sala valise na yo ouais ko tsana bilamba militaire hein de notre cas date de jean hein de jean il y a noir na ya bleu wana mais et puis na tiba chemise ata 5 chemises non
ça ne va pas polo. Non, tu as 10 chemises. C'est trop, chérie. Tu fais 2 semaines là-bas, chérie. Là, on se roule là, on va t'as un polo 2-3 jours. Depuis qu'il y a un peu de moi, ils ont cassé ma banque à se chauffer. Nous tous autres toca le quoi, ceux qui battent on a une zunga et y a ma moto. Donc il faut non, tu as 10 chemises, il y a machine là on a 5 polos. Pour machine là on se qui nous ça va course va pousser on a et pour sauter. D'accord chérie. On a pas qui est non, mais on est j'aime pas. Comme ça, kilo. Yom Soudan, on a somba boy, t'as besoin d'Angela, somba boy, somba matungulu, somba fila matungulu, somba boy, somba. Ne m'apportez pique, hein. Comment ça la thé? La lingango, ma casse fraîche. Bienvenue Ndembo. Bienvenue Ndembo. Oui, Azan à Londres. C'est bon. On a la combo de chouchou. Pardon. Ok. Moi je pense que Namouni, Anine Nangoudi, Maman Amzan Masuka Suzanne. Ok. Tu es prêt, tu veux aller où? Mais je t'avais dit qu'il y a un programme où on a un camarade Naman. Tu m'informes ou tu me demandes la permission? Je vais laisser vite comme ça. Avant-hier, nous avons sorti un camarade. Qui? Maman, tu sois camarade, non? Non, tout le maman, tu sois camarade, non? Yo vro le monde ma kono qui était pas la musique qui était ça rapport OK était ça rapport ndenge ngana nyoko la mwana ngana nyoko la mwana non tout not ngana nyoko la mwana oh mais so yo yebeke na zaka na mama ngaba ndo finga ete vala ngapena yebso ndingo finga kae ninga kondisa nga bien te ninga tangisa nga te nena na éducation te maman s'il vous plaît prends tes histoires que tu parles. Nani maman? Là, ça pas tout qu'elle hein? Nani maman na yo? Nga maman na yo? Nga. Grâce, je parle, non? C'est quoi ça? Nga na koboto na tunu, nga na koboto. Mais Arlette, ça veut dire quoi ça? Ce que vous tes présences sont dans le cadre et les années alors. Guy! Oza awa parce que moi si ya papa na ngado. Guy, oyoka? OK? Na tunu oyoka. Oyoka makamwa na loba. Na tunu oyoka makamwa na loba. Maman, na tout est tout pour non oyoka makamwa na loba. Je ne peux pas permettre ça. On va pas jusque là où qui est tika loba nenanga. Te kite okota te. Otika loba nenanga. Guy, bomanga. Bosengela ngo bomanga kasi. Bomanga yo na mwana na yo. Le kota na besoin bomanga le ko bomanga pasi. Bomanga kasi. Bomanga. C'est quoi ça? Bomanga. Nabi bomanga. Mwana wa makenga na misu na yo. Otelemi. Koloba na papa na mambona te. Mon père n'est pas respecté. Je prends la papa dans la tête na ko. Et mon père ne pourra rien faire. OK? Tu es sans tu es sans éducation, sans manière. C'est de la politesse, papa. Acceptez ça pourquoi? Et tout. Ah mais non, c'en est trop là. Les jours encore tu vas oser aussi mon papa dans la litonie. Betanga. Nako. Betanga. Faut déjà bêti non gâté. Betanga. Toi tu me connais pas. Tu ne me connais pas. Je suis poli et je suis aussi poli. Je parle. Non, arrête-toi. Non, là tout ça yo. Allez, prends des histoires. Ta moi no baba wan piquer babo. Yo babo ko là bien yo. Tais-toi. Babo ko là bien. Et toi? Bah, il dit comme bien.
Moi, ça C'est moi ton père qui t'a servi grâce. Tu es une honte pour tes parents. Yo, Sonia, Sonia Libota. Je t'ai remis à la raison. Au moni, par exemple, on a une zéla et comme ma fille. Au moins, qu'on a impoli. Impoli. Merci. Merci. Allez, vas-y, sors de ma parcelle. Sors vite. Hé, toi, sors. Sors, sors. Sors vite. Ça veut dire quoi? Vas-y, sors là-bas. C'est quoi ça? Je prends mes babouches. Prends ça. Allez, vas-y. J'ai dit ça. Arlette, tu exagères. Qui va là, hein? Tu te prends pour qui ici? Yoranen, hein? Moi, là, quel ouat? C'est quoi, quel ouat? Hein? nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri bateinga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi osala Moïse Koutou malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo